La chaîne des actualités, la chaîne de qualité. Nakoleka nanga na chaîne Biasa TV, nakoleka nanga na chaîne Biasa TV, la chaîne la plus suivie. La chaîne. Bonjour famille, bonjour, bonjour, bonjour famille. Pesa bino mbote na nkombo na Yesu, nga ndeko na bino, nga yaya na bino. Naye lisusu liboso ba télévision na bino ya koloba ke bonsoir, bonsoir, bonjour. Na heure ekuteli bino. Merci beaucoup, merci beaucoup na ba amoureuse na nga. Merci beaucoup na ba abonné na nga. Merci beaucoup na moto nyonso azo kosupporter, apart azosoutenir chaîne na biso oyo ya bakwa Angola, kwa Bangola, veut dire ke Bakongolais, Bangolais, biso tozali motu moko. Yo na bi merci beaucoup na baamoureuse na nga, merci beaucoup na baamoureux na nga. Tika ete Nzambe alola asala bino bolamu, tika ete Nzambe alola akutana na bino na posa ya mitema na bino, na support nyonso bozobima na kati ya chaîne ya Mabi ya Star TV. Merci beaucoup na bandeko bozosoutenir nga de près, de loin. Na kozanga ta kotanga bakombo na bino, pamba te so natangi kombo na bino te, veut dire ke nasali mwa lisumu epai na bino, mais epai ya Nzambe te. Nabai na kopesa mbote na nga babi na Christopher Songo na kati ya London. Babi mobali azangaka eloko te na poche na ye, veut dire so mobali alobi promesse, akokisa yango. Sans oublier bandeko na ngai, napesi JC, napesi JC Meya de boss na kati ya London. Babi motema ya Auréline Meya, napesi yo mbote place ozali na kati ya London. Napesi mbote na nga babi na Fola Mazambi, babi Raya Kitende, twala mboka yo deja ya yo yango oyo na kati ya France, napesi yo mbote. Sans oublier, napesi mbote na ngai balobi na Pateli Matimona, napesi yo mbote mingi. Sans oublier, napesi Pati Vunda, babi super bien yo déjà na kati Mabi ya Star TV na kati ya France, ya yo yango wana. Sans oublier, napesi mbote na babi na JP Bwaka Kisikisi Kisikitia, balobi mbote na yo place ozali, babi kolo kadena, kanga kadena na kati ya France, ezali nde yo. Napesi mbote na nga balobi na Dadi Ilenda na kati ya France, napesi yo mbote mingi. Sans oublier, napesi Yasimine, babi petit frère de Jésus, mbote na yo place ozali na kati ya France. Nabosani te kopesa Papi Chesco Mokonzi, Papi Chesco Mokonzi na kati ya France, napesi yo mbote mingi. Merci beaucoup na bandeko oyo bozali kolanda ngai na pokwa lelo. Bandeko na ngai, toyesu na lisolo ya kosolola oyo ezali kosunga ngai na yo toyeba ndenge tokoki kovanda, tozala mayele ndenge nini na baninga, mpe tozala mayele ndenge nini na kati ya bafamille. Ndeko na ngai, naza na lisolo ndeko mwasi apesi ngai na mboka na biso ya Poto awa. Ndeko wana, bandeko na ngai, azalaki na camarade na ye moko, bamesana etake famille. Bino mo boyebi, bandeko na ngai, soki bozali bacamaraderie, ekomaka presque famille. Emona bokomi oyeba na makambo nyonso atu a mosusu, obomela moninga te oyo nasalaki bo nasalaki, eza normal, pamba te bokomi moko ya famille. Idée moko ya mabe eza te, bandeko na ngai. Lelo naye kobeta lisolo dans le sens nini ke toyebaka ndenge nini ya kovanda, mpe tozalaka mingi na balimite keke so barelation toza nango ya bacamaraderie, tozalaka quand même na discipline ya kovanda na bango, mwa balimite ezala, mpamba te soki balimite eza te, bambeba ebanda kokwelaka toujours biso. Yango naye kobeta lisolo, bandeko na ngai. Ndeko mwasi apesi ngai, bazalaki na copine na ye, bavandaka na copine na ye très bien, eloko mo mabe, bandeko na ngai, ezalaka nango te. Copine wana, bandeko na ngai, ayaka na ndako na ye mpe ayaka na ndako na ye ndenge kaka ezalaka kaka. Mobali mpe ayaka na ndako ya moninga, moninga mpe akende na ndako ya famille wana. Famille na vraiment bazali famille mo bavandaka très bien, bavandaka très bien, bavandaka très bien. Mais ndeko na ngai ayebisi ngai: "La Star, okotanga no komo, mais kotanga na okoma mboka te." Donc na miti oyo, bandeko na ngai, na kotanga na nga nkombo, mais na kotanga na nga nkombo ya mboka te. Ndeko na biso wana Nana abi natanga nkombo ndeko na biso ya mwasi oyo babeti neti coup d'état. Sikoyo camarade na ye, nkombo na ye Fifi. Camarade, bandeko na nga, nkombo na ye Fifi. Bacamaraderie wana, mama, bandeko na nga, bakomaki presque famille, koleka kutu na famille. Mobala moninga ayaka na ndako ya moninga, soki moninga aza te, soki aye, mwasi ya moninga afungole porte, avandi, soki eloko ya kolia, alie, soki eloko ya komela, ameli. Bino boyebi bakicamarade ezalaki bomela na masanga, bawhisky, tututututu nyonso tu bosangisaka kaka, ezalaka toujours esika moko ndenge famille oyo bazalaki. Ekoma mama moko, bandeko na ngai, kicamaraderie ekomema makasi mingi. Ntango mosusu omona bana ya Fifi bakei olala epai ya ndako ya bana Nana, bana Nana mpe bakei olala epai ya ndako ya bafifi, bakomema famille makasi mingi. Ba vivraka kaka bongo etant que ba camarades mais etant que famille. Na minute wana ba ndeko na ngai soki mobali ya Fifi alingi akende epai ya Nana atunaka na ye te, abengaka pe na phone pe te, akendaka kaka abeti porte. Soki batu batali na fenetre bamoni ke ah wana tonton Kingani, au moins bafungoli ye porte. Ndenge moko pe na mobali ya Fifi basalaka kaka ndenge moko. Sikoyo ndeko na biso Nana apesi nga lisolo oyo ya koloba ke mobali na ye abandaki ko preparer akende Kinshasa. Mobali ya Nana abandaki ko preparer akende Kinshasa. Bomoni kaka moment ya confinement oyo, mobali na ye abandaki ko preparer akende Kinshasa. Fifi pe kuna na tour na ye abandaki pe ko preparer il faut akita Kinshasa. Nzoka nde te ke Fifi na mobali ya Nana bayokanaka date oyo bakoki kokende Kinshasa bango mibale. Mais Fifi ayebi te, Nana pe ayebi te. Nzoka nde ba ndeko na nga na kati wana lisolo ndenge Nana apesi nga, Fifi akoma kobima na mobali ya Nana. Tango azobima na mobali ya Nana, Nana pe ayebaka na ye pe te. Soki mobali ya Nana ake epa Fifi, Fifi akoyamba mobali ya Nana très, très bien. Mobali pe akosala zuwa te. Tellement que bayebanaki pe ba horaire mingi ya musala, ayebi ke mobali ya Fifi heure oyo azalaka ndaku, heure azalaka ndaku te. Sikoyo mobali ya ndeko na biso Nana abandaki mingi ko profiter na heure wana. Mona soki asilisi musala na ye ba ndeko na ngai, akoleka na mbala moko na ndaku ya Fifi, akeyi, abeti porte, Fifi afungoli ye porte, soki eloko ya kolia ezali alie, ya komela ezali bameli, bango nionso su ensemble etant que famille. Nzoka nde teke ba ndeko na ngai tango mobali ya Nana akendaka epa ya ndaku ya Fifi kuna, nzoke bakoma na bango ba makangu, mobali ya Fifi ayebaka te ke Fifi abimaka na mobali ya Nana, Nana pe ayebaka pe te ke mobali naye abimaka na copine na ye. Koma pe ba maman moko pe boye, omoni soki omona Nana soki ake shop, bake bango na Fifi bakoma kolata na presque ndenge moko. Toyebi te nani abanda kolanda moninga ya kolanda moninga olati osombi eloko oyo wapi wana nde abeteli nga lisolo te wana natunaki ye te. Ekomaki na mamo bandeko na ngai bakoma kolata na ndenge moko basaki ndenge moko. Nzoka nde te ke Fifi oyo temeka amonaka Nana eh, mwa bien na ndako na ye akomi sikoyo ko tirer attention epai ya mobali ya Nana. Dans le sens nini ke tango Nana baza solola na Fifi abetelaka ye kutu tala nga na mobali na nga tovandaka kutu boye tozalaka kutu boye tozalaka boye. Nzoka nde te ke ba ndeko na ngai Fifi na ndaku na ye mobali na ye caractère ne eza mwa keba keba. Makambo oyo Nana azoyebisa ye mobali ne asalaka boye na boye Fifi nzoka na sa motema esalaka ye pe malamu mingi vraiment te. Mais asalaka kaka semblant soki baye na ndaku a presenter mobali ne ke ndenge mobali ne aza malamu tout ça tout ça. Mais bango bayebi ke mobali ne aza malamu. Na mitu nayebi te soki Patty Nzambe madame Dauphin oloba nini na lisolo oyo? Soki Achille akoloba nini na lisolo oyo? Yabi bandeko na ngai na mokili oyo bandeko tokoyeba te nani akosala mabe. Moto akosala mabe aza kaka moto aza pembeni akozala jamais mosika. Nde Bible eloba akozala toujours a pembeni pe ata pembeni ayebi yo très bien eloko nini osalaka na eloko nini osalaka te. Na minute wana ndeko na ngai Nana ayebisi Fifi ke ah mobali na kutu azo preparer akende Kinshasa. Yabi ah bon ngai pe nazo preparer nakende Kinshasa ide eza te. Mbala moko Nana ayebisi Fifi eh yo okende sans ani abi normal il fallait nakende sikoyo akosi Nana normal ezalaki na basali ya programme na mobali ya Nana. Akosi sikoyo Nana bino nazokende pa bato ba billet nazokende nata soki place ezali comme ça babuki nga mbala moko parce que na internet ezozwa nga mwa temps boye na boye naza na mbongo na nga cash nazosomba kaka billet cash mbala moko ndenge Nana Fifi deja asomba deja ticket na ye na minute wana Fifi pe akendaki. Akosi akei normal. Nana Biki ayebisi eke akei, ake kotuna babillet bona so amoni akosomba. Na pokwa kaka boye, Nana abi Mabiya, navandi boye, namoni phone na ngai eleli, Fifi abengi ngai. Abia Nana, boni bien? Sikoyo mama Nana atuni ye ndenge nini makambo ya billet osalaki yango. Mama Fifi alobi tout justement nabengi yo po nayebisa yo ke nauti deja kokata billet, bakateli nga billet sur place. Yo na bino nayebi te ya Willy Mucheni, code ya mboka 00243. Soki okoloba nini na lisolo, mwa commentaire no ekosala biso mwa bien. Na minute wana, bandeko na ngai, Fifi alobi ye ngai mpe na baya kobenga yo mpo nayebisa yo ke nakati deja billet, mais yo mpe obengi nga, problème eza te, tosolola. Bakomi na bango mpe kosolola. Abi nakati billet, ndenge eza wana nazo voyage na sanza boye, na sanza boye. Sikoyo mama Nana abi oh, mais sanza ozokita, mobali na nga mpe azokita esika mosali mpe kaka bie yataka bakini nango ndenge ezalaka kaka. Il faut osurveillaka mutu na yo ndenge ayebi te kosurveiller mutu, azosurveiller ke mutu azotinda ye ke ye moko aza deja moto ambeba. Na minute wana abi ah, ok, nakoyebisa mobali na nga mpe yo okende kini sanza boye, esala bien. Donc bozalaka na ye, yo osurveillaka moninga, moninga mpe asurveillaka moninga, talaka bakino ndenge ezala. Mama Fifi aseki, Nana bi Fifi aseki, abi ah, ngai nasurveillaka ese ye aza mwana moke. Abi te mama, na ndenge ya mabe, taka tokóma famille, bakini wana so ete eza nango ta biso obeta tour, bokoki kozala yango bino mibale, problème eza te. Fifi mpe abi ok, problème eza te, na kosala bongo. Na minute wana, bandeko na ngai, ntango Nana amoni mobali na ye azoya, ayebisi mobali na ye ah, tana otosola kuna Fifi. Fifi abi azokita Kine date boye, mais ye mpo okita mpe kaka sanza moko na ye. Abi oh, ah bon, yo sololi na, mais mobali na ayebisanga ke mwasi na okende Kine, mais ayebisaki nga sanza te. Bosololi na Fifi? Abi ye totoswa na Fifi awa, ye mutu ayebisi nga. Babi ah, problème eza te, mosusu tokomata avion moko bona bondiaki. Babukaki deja ticket avion mpe moko, mais ye kuna Fifi kuna ayebisi Nana ke nabuke date boye, ye kuna abi etombe sanza moko, mais badate différent. Sikoyo mbala moko yabi ok, problème eza te, eluka nabenga mobali, natuna soki programme basali ndenge nini, akovanda wapi bona, parce que naza na esika nango navandaka, bafutaka nga mwa près ase. Eluka nasola nyonso moye ezali mwasi nasala séjour kuna. Na minute wana mpe Nana mpe avandi na salon, mobali ya Nana azwi phone, abengi mobali ya Fifi, basolo nde bakoki kosola. Na suka bi ah, madame ayebisi nga awa, madame naokende ki, naokende kini sanza nini? Ye ayebisi naokende le 15 ya mwa boye. Ye sikoyo mama Nana alobi mobali ya Nana alobi ye nga mpe naokita mpe le même le 15. Yango adoki nga bo nini, kompani nini? Nzeke mobali ya Nana na Fifi bayebani na bango date ya batie, babongisaki deja. Na minute wana, bandeko na ngai, Nana bi ome yebisa nga sanza bi te, nga nasola mobali, nayoki mobali nalobi, nafungolaki nini ome libre, oyoki ndenge alobi se tokende na ye avion moko. Abi ok, esali kutu bien, lokola bokite na avion, okisali kutu bien, comme ça bo asurveillaka yo. Mobali Nana mpe aseki, abi asurveillanga mpe aza mwana moke. Nana abi te, eza yango na ndenge mabe te, nalobi kaka ndenge kaka ezalaka, kaka ozoloba etake famille nde tomesana na bango, tusa tusa. Na minute wana, bandeko na ngai, nzona eke Fifi aza deja na makanisi mabe. Fifi aza deja na makanisi mabe na mobala Nana, parce que bakoma deja kofefafefa bango mibale na babanda ye deja kosala deja makambo na bango à partir deja na mboka Poto awa. Mais Nana ayebaka te, mobali mpe ya Fifi ayebaka te. Eye ekoma, bandeko na ngai, mibali yango bavoyageaka te, bavoyage. Mobali ya Nana ayebisi Fifi ya bino olie tozwa bacab différent, lokola tookende kaka avion moko, malamu tozwa taxi oyo eza ya famille, comme ça bo tosangisa mbongo biso mibale, parce que aéroport na place bazali ekute bango mposa 50, ekute bango 50 €. Na minute ya bandeko na ngai, Fifi ayoki bongo, bandeko na ngai, azwi valise na ya bilamba, aye na moi. Aye na moi parce que mobali na ye akumbaka, mobali ya Fifi akumbaka. Donc aye otika valise ya Fifi epa na ndako ya Nana. Bolanda liso bandeko na nga. Parce que bao voyage ne lobi na ntongo na ba 6 heures déjà. Sikoyo Fifi amoni ekozala mieux lokola bakozwa taxi moko na mobali ya Nana, lokola bakokota na avion moko, apréférer aye olala ne epa ya Nana. Mobali mpe amonaki yango mpe normal, lokola mpe lobi na ntongo akona kosala oliaki kotika mwasi na ye, papa bipo mpo eza te, bokende kaka bino mibale nzela moko. Na mito ya ndeko na ngai, Fifi ayoki bongo mobali na ye otika epa Nana na ba 23 heures. Nana abi namoni porte esonner ya 23 heures, aye. Ntango mpe aye, balalaki, me balali na bango mingi te. Monika masolo ezala kaka ke oyambi mpe mopaya, ba heure elo abi ba heure epusanaki ti ba 2 heures soki 3 heures boye. Mwa mpengo oyeba biso na kuti basutuki mpe babongami mpe mbala moko na ndenge mpe kabe ayaki kozwa bango. Taximan ayaki bongo, bakei na bango na aéroport. To bakei na aéroport, Nana atikali na ndako neti mobali mpe afifi kuna atikali na ndako na ye. Na mito ya bandeko na ngai, eza lisolo moko eza pasi ya kozwa. Oyebi ke oza na camarade akoma presque famille, ke asala yo mabe bongo, mabe mingi. Ebongaka moto ya mosika asala yo mabe, keke so akoyoka mpasi, mpasi wana ekozala vraiment durée ya molai te na motema na yo, ekolongwa. Ke ozala na motu moko oyo oyebi ke aza motu na ngai, asala yo mabe, mpasi wana vraiment elongwaka, me ewumelaka mingi. Lobaki Nzambe alongola yo douleur wana. Soki te, bandeko na ngai, esalaka mpasi mingi. Naasi naloba eloko place wana yango, bandeko na ngai. Garçon wana, ntango bakiti na Kini na Nana, bakiti, bavandi na ye mpe ntango bavandi na ye, ayebisi Nana bi: "Ah, yo soki okiti awa, ovandi awa, normalement séjour okosala yango kote nini?" Ya bino na ye awa na flat oyo, mais nazozala mingi sûr nango te ke navanda awa. Namoso navanda butu moko, nsima naluka eloko mosusu. Abi: "Mais ngai nasola na mobali na yo, so moyen ezali, place ngai navandaka toyebani na kolo flat wana, asenga ngai pra bien, so moyen kozala ezala ku mieux ozwa chambre moko, nga mpe naza na chambre moko bongo to akopesa biso na prix bien." Bandeko na boyoka lisolo ya babi Platini Ilunga, garçon noir de Belge. Naye te soki oloba nini na kati ya lisolo oyo. Balobi lisusu, bandeko na ngai, Sami Makome, okoloba nini na lisolo oyo, na acte oyo ndeko mwasi asali ndeko na ye, be ndeko mobali asali mpe ndeko mobali na ye? Pamba te na minute, bandeko na ngai, fautif azali mwasi te, bien mobali te. Bango mibale baza na faute. Mwasi aza na faute, mobali mpe aza mpe na faute. Pardon, na minute tokokondamner mwasi te, tokokondamner mpe mobali te. Bango mibale baza na faute. Oyo tokopesa raison, non, bango mibale baza na faute. Tokotela motu te, toyeka tosolola baréalité ya vie ndenge ezoleka na comité na biso bakwa Angola. Na minute wana, bandeko na ngai, garçon wana asoli na mocamarade ni ana mobali ya Fifi, alobi: "Ah, mwasi no place azovanda, ese oza sûr?" Abi: "Ah, mais ngai nayebisaki aswala na yo bona." Babi: "Ah, mais asololi na ngai te." Soki atuni kuna bafutaka na nuit moko combien, expliquer ya bino na nuit moko normal chambre ezalaka montant boye. Mais take ngai nayaka kuna mingimingi, nayebani nakola esika wana, akopesa biso na prix assez. En plus nayebisaki mwasi ya ndeko na ngai, prix ekokita. Mbala mwa mobali ya Fifi mpe azalaki intéressé, ayebisi Fifi: "Non, kende mpa mobali ya Nana, place azovanda, ota soki eza propre, comme ça ozwa chambre moko kuna, nga mona koswane makambo ya mbongo." Na minute na mpe Fifi mpe azwi mpe taxi, ake place mobali ya Nana azovanda na flat. Amoni mpe flat mpe ezalaki mpe propre makasi. Abi: "Ah, na se par rapport a kuna oyo nasepeli nango." Abi: "Problème eza te, nga nazoswala na bango déjà, soki chambre moko eza vi, bapesa chambre moko comme ça oya." Garçon mpe akei, amati likolo, asololi na kolo hotel, aexpliquer bino problème eza te, place ezali, soki moyen ezali, akoki na ye koya. Na minute wana, mobali ya Nana bakamati, bakoti, akoti na kati ya mutuka, bake place Fifi azalaki na hotel wana. Azwi babagage ne, bandeko na nga, aye na ye place oyo abanda kovanda. Mais bazalaki na bango chambre moko te, moto na moto azalaki chambre na ye, pamba te Nana alobi. Mobali na ye ndenge aza wana abanda kobenga ba video butu butu, bakobenga na video. So ezali peut-être bazalaki chambre moko, amosusu alangaka mona mosusu eloko mobali akisanga bavalise na otie wapi. Monike ezalaka bapiège kozosaka mobali ndenge ezalaka kaka abi ezalaki babagage na ye, eloko moko ezalaki wana teke mona elakisi aza na moto. Non, donc mwasi mo azwaki ma chambre na ye na minute ya bandeko na ngai. Nzoka ndenge ntango bazwaki bakomi flat moko, bandeko na ngai, muziki ezomata nde mwa kosakana te. Mwa omona ye ake na chambre moninga oyo mpe kuna ake na chambre moninga, bazosala mwa makambo na bango oyo bakoki kosala. Sikoyo, bandeko na ngai, ekomaki ndenge nini ndeko na biso na nayeba ba histoire oyo nyonso? Alobi ndenge ezalaka kaka ke obimi, ozokende Kinkole, soki mpe Kinkole abi koleka Kinkole kotango babengaka yango jardin ya yango koma nakomaki Jardin d'Eden. Esika bandeko yango babengaka yango Jardin d'Eden, Jardin d'Eden, bandeko na biso, toyebi place lisumu ebandaka na Jardin d'Eden, place Adam aliaka mbuma na Jardin d'Eden. Sikoyo koto abi aza alobi koleka Kinkole na koleka ma Kinkole babengaka yango jardin. Nayebi te, bato bokendaka Kini mingi bokoyeba Jardin d'Eden eza koleka bakinkole na kabe. Eza esika moko eza ma bien ndenge fille oyo amonaki bango kuna, eza ma esika moko ya très bien. En plus, esika wana ezali soki ozokota na mutuka mingi ekota, bafungoli mo porte ya mutuka, ekoti, oparke mutuka no esika ya propre. Api mosusu omona kaka bato kaka classe, bapapa na mwa bajeune fille, omona kaka mwa bato mwa ya classe, suka mwa bato mwa baza mwa eloko na bango. Na minute wana, ndeko na ngai, Fifi babimaki na mobali ya Nana na hotel, bayebi ke aza ndeko ya mobali na ye. Na minute wana, ntango Fifi babimi na mobali ya Nana, bake koto ya Jardin d'Eden koleka Kinkole kuna na kati. Ntango bake, ndeko na ngai, place ye bakɔtaki na Jardin d'Eden wana, nzoke sœur moko ayebi bango. Sœur na, bandeko na ngai, ayebi bango na mboka ya Poto. Ye ayaki déjà na Jardin d'Eden, ayaki déjà bien avant mpe ezoka ya restaurant. Emoni bakiosque ezalaka kaka ndenge sœur wana explique nga. Abi camarade wana, bandeko na ngai, eza akendaki ne déjà bien avant, azali déjà na bato na ye bamemaki ye. Donc moninga kaka ayebaki bango, donc akemela mwa eloko na ye kuna ndenge ezalaka, mwa liboke na ye ndenge ezalaka kaka. Nzoka ma confinement, bandeko na ngai, bato mosusu bakokende Kini, babanga na bango bacoronavirus te. Kinkole eza nango ya kofungwama, bato bazofetela bango na Kinkole na bajardin d'Eden nango. Bandeko na ngai, babi eza nango ya kofungwama, bato bazo enjoy na bango. Na minute wana, bandeko na ngai, ntango ndeko Fifi azokɔta na nini oyo na Jardin d'Eden wana, ndeko Fifi azokɔta na mobali ya Nana, nzoka ndeke sœur moko aza wana, ayebi bango très bien ke oui, baza bacamarade close, baza bacamarade moko maya ya pembeni, close, ayebi bango. Na minute wana, ntango amoni bango na Fifi bazokɔta na mobali ya Nana, Basimbanaki ndenge okokota no ata boye, mais amour moko basimbani, ekomake mwasi ya mobali na lisasi niki ndenge mobali oyo mobali na ye noki eza eloko ya koyiba. Mais bayebi ke te meke eza kota Jardin d'Eden kuna mpo oyeba yango, faut oza kaka moto oyo oliaka mbuma mpo oyeba Jardin d'Eden wana. Ntango soki bazokota na kati ya Jardin d'Eden wana, amoni Fifi na mobali basimbani vraiment. Motaki bosimbani, azwi liboko na ye, akoti na kati ya luketu ya Fifi, basimbani. Fene soki ozali na kati, azomona bi o oyo nazomona oyo, mais oyo mobali ya Nana te, oyo Fifi te, oyo nini nazomona? Fiena atiki bango na ndenge ya mosika. Bandeko na nga, Fifi mpe bapesi bango esika kovanda, bavandi. Sœur wana azalaki place avandaki na suka, azomona makambo nyonso ezoleka epa Fifi na mobali ya Nana, na nde bakomane masanga, tout ça, tout ça, ndenge bakomane biloko ya kolia, tout ça, tout ça. Bandeko na ngai, nakosa bino te, mwa lisolo ntongo ndeko abeteli ngai na seki. Nayebi ntongo nakendaki France dernièrement te, nakendaki France, bandeko na ngai, mo babimisaki ngai, babi tokende, babenga yango ni barbecue quoi, tokende barbecue. Nafandi na bi ok, nakende na mwa barbecue, nakende kobimisa ata hein, okosala kobimisa mwa mopepe, nde tozalaka kozwa mwa mopepe. Toke na barbecue wana, bandeko na ngai, ezalaki esika moko monene na Paris, nabosani nkombo na yango. Bandeko ya France boyi boolanda nga, eza vraiment monene na monene. Bacongolais ya ngambo bazali, baoyo bazali basanga basasa bakiosque yango bayebani, me bakite eza soki osomba mosusu osombi ngambo ya bacongolais ya ngambo, ngambo ya bacongolais na biso bako yango nde nalobaka biso toza bato moko. Na minute oyo ke mwana moko ya eglise azalaki wana, amonaki ngai, amoni ngai na mosika, abi oh, me wana Mabiya te. Ngai mpe papa mama, ide eza te ke mutu moko aza akoki koyeba ngai, ide ezalaki nga te. Nzoki emonana na suka, ntango amonaki ngai, azwi phone na ye, azoom nga ko, azoom nga, abendi nga vraiment photo piu, akangi photo ntia po amake sure ke eza Mabiya na bango oyo ya London. Atali, ayebisi bandeko mibali bavandani na bango wana, abi oh, mais oyo mama na biso te, mama ya biso na Londres boye na boye, nayebi mama wana. Mwana na sikoyo alobi te, ngai naokeka kopesa kaka mbote, me ngai nayebaki te ke moto ayebaki ngai. Namonaka mwana inde inde, mwana moko azoya, hello Mabiya, nate hey, yaya, yo ade oza nde awa? Yabi yes. Ngabi oh, oyele banani? Yabi te, nayele bacousin na ngai, toza tovandi kuna bona boye. Mwana na sikoyo yebisanga mama, namoni kuna mosika, naloba ese wana Mabiya obie Mabiya te, me ngai nayebaki te moto ayebaki ngai aza wana. Ne ndenge mwana nakuta adeplace na ndenge alakisi nga photo, abi la star ta photo nakangi na mosika. Ngai nasenga bi en tout cas so ezali parce que naosala mabe awa, donc yo moto nango publie ngai. Mwana na aseki nga bindonga mpe naza na bandeko na nga mibali awa, babimisi nga, toyolekisa biso aire kala mingi, tookende na biso na clôture place wana. Mpo so toloba ke esika mosusu okosa na idée te ke moto akoyeba yo, nzoke motu mwa mosusu ayaki liboso na yo, lobaki oya retard, bino lobaki oya liboso ya moto, ntango ozokɔta na endroit moko, moto wana azomona yo, bi ozomona moto wana. Mais soki mpenza ke moto wana ayaki avant yo, bandeko na ngai, avandi na esika moko, ntango bato ya sika bazwa kokɔta na bafêtes nde tomonaka, akoyeba ke oyo eza kingani, oyo eza kingani, oyo eza kingani. Akoyeba ke oyo ezali mama kingani, oyo ezali papa kingani. Bandeko na nga, bapapa wana, mama wana azomona, azotala nyonso, donc ayebaki oyo eza kingani, oyo eza Karine ya Sekele Bercy, ya Sekele Karine Bercy, ya Sekele Bukela. Donc oyebaki oyo aza ye, oyo aza ye te. Na mitu wana, tantine wana, ndenge azoexpliquer nana na ndenge batonton na bazokota bafani oyo, mondele asalela biso nzodeke, azozwa bango mosika ko, azosnap bango mosika twa, akangi bango photo twa pia, eve na kati ya phone ye, azoyeba te. Kaka bongo, kaka bongo na ndenge bavandaki na mesa, bandeko na ngai, na ndenge babanda kolia, soki balie oyo, moninga alesi moninga twa, alesi moninga twa, mwa bizu epesama te, bipiepo ya mwa bapesani fie na nyonso te. Bandeko na ngai, azozwa bango na image, me mobali nana ayebaki te, mobali mpe ya Fifi ayebaki ata eloko moko te. Na minute wana, ndenge ezalaka kaka ke fi wana amonaki bafifi place wana na Jardin d'Eden, bakotaki nkoli na kati wana, basilisaki noma, ifale batelema babima. Sikoyo fi wana ayebisi nana bi tanti nana, nalingaki nabima, me soki nabi nabima, mobali na yo akomonaki ngai namonaki ye. Donc biso tosili soki komela, yebisi bato wana, please bozela nga ti bato oyo ifa babima liboso na ngai, ngai nabima na nsima, mpo bato soki natelemi nabima, bakomona ke oyo eza ngai, bamona ke namoni bango. Donc soki moyen ezali, tokanga motema, tofanda awa, bobakisa bino masango awa, kolinga amela amela e na tana bango so basilisi bongo to bango bakobima, biso tolanda bango na nsima. Staff mpo bazala na bango, bandeko na ngai, staff wana mpe evandi nango, ezozela kaka famille wana babima, nsima bango bakota, ndenge ezalaka kaka. Na minute wana, ndeko na ngai, Fifi mpe na mobala nana babimaka te. Basala nini? Babimi. To bazobima, tantine wana ayebi bango, avandi mosika na ndenge bazotelema, avo batelema, bapesi bipiepa, bapesi bizu lisusu. To bapesami bizu lisusu bandeko na ngai, fi wana nyonso to azozwa na telefone. Mais mobali ya Nana azoyeba te, Fifi pe azoyeba pe te ke mutu moko aza wana azozwa ngo ba image, azoyeba ata eloko moko te. Na minute wana bandeko na ngai, ntango Nana babimi na mobali ya Nana babimi na Fifi, mwasi wana pe aozwa pe mwa video na mosika, abi nayebi couple oyo. Moni oyo na oyo baza ba camarade ya kokangama. Mais na comprendre te façon bavandeli, façon bakopesa na ndeko na moto akopesa bise, koza tolia na biso tobeti lisolo moko boye. Opesa mwa bise na litama, eza nango normal. Toza na biso na poto, toza nango ozobota lisolo moko boye, okesa moninga je t'aime yaya, oui moi aussi je t'aime, eza bolingo ya Nzambe. Koteme wana eza te kaka ke amour ya mwasi na mobali, non, ce n'est pas ça. Mutu mosusu camarade mo booswana yoka na nsima, ok bisou, je t'aime, ezala nango na bafone, toyoka yango tout le temps. Bokozwa mpe na moninga mpe azwa apesa mpe bisou na litama, sene mais opesa bisou awa ekomi bisou wana ifo bolandela yango. To batelemi mbala moko, mobali ya Nana apesi su Fifi bisou na monoko. Nana mpe ayoki bongo mpe abongisi mobali ya Fifi mwa chemise. Ntango bazobima, fille nyonso to azomona azozwa bango video na bafone. Na minute wana ntango babimi, eleki mwa elekaki minute moke te boye, tantine wana azalaki wana na kati ya restaurant na Jardin d'Eden, ayebisi garçon azalaki bi please, s'il te plaît, mpo aza moto ya ngambo, bima libanda otala soki ba tonton ngo babimi be ndenge nini. Garçon mpe alandi bango mpe na mayele na mayele na mayele, ayebisi tantine wana bi namoni bango bakoti na jeep, baye na jeep ni yo te, namoni bango jeep moko ya noir boye na boye, oza sika eza bango, eza bango. Ntango tonton na yo confirme pa tantine wana bazalaki na Jardin d'Eden wana, na minute wana tantine wana babimi mpe bakoti mpe na voiture bakei. To bakei, tantine wana ndenge sere wana abetenga lisolo, abanda kondima teke wana bango. Ake lisusu na ndako noko atali ba video nyonso tout bien, mais tozalaki na Kinshasa, atindelaki Nana ba video te mpe esala mabe, alingaki ye moko azonga. Kala ba mama ya confinement, bandeko na bato mosusu bazo enjoy na Kinshasa na ndenge ya kosakana te. Bazo enjoy na Kinshasa. Bazobanga ata corona te ke yo bona, non, bazo enjoy. Kinkole kuna eza nango ya kofungwama. Jardin d'Eden kuna eza yango ya kofungwama. Na minute na nga ndeko na ngai, mwasi wana ntango aye ozonga, ayaki liboso neti ya banana. Ayaki liboso ya mibali ya banana. Abengi, ah, seng na nga boni, bien, bien. Boni dadi, boni papa. Abi te dadi aza bien, akendeki kuna Kinshasa. Ok, akendeki Kinshasa ye moko, toko tikali abi, ah. Toko na tika na ba mama ba corona oyo kobanga banga bayo kokanga lisusu boboke bino mibale, botiki bana awa bango moko esala bien te, on a préféré ye moko akende. Mais ndenge eza na bakendaki kuna, omoni copine na nga tozalaka ne wana. Ye soki atuni copine na Fifi, ok, bakendaki kutu bango mibale avion moko, bakozonga ku presque pepe date moko. Ya bien c'est bon bona boye. Ba moko sœur wana ayebisi Fifi, ayebisi Nana. Ya Nana, est-ce moyen eza te nakoki kokutana te tosolola? Bala moko Nana alobi problème eza te, to ya kaka si tosolola. Sœur wana mpe aye na ndako ya Nana, Nana mpe ayambi ye, eloko ya komela mpe apesi mpe, me bakoma osolola bani ko akomi expliquer ye. Mbala moko ayebisi abi, ah yaya, bomba ngai, nazopesa yo kaka ba video, ba photo, mais bomba ngai, bomba nga, bomba nga. Ye soki acomprendre na bombo na sens na bi te, ndenge eza wana namonaki mobali na yo na sœur Fifi na nganda yango babenga yango Jardin d'Eden. Abi Jardin d'Eden, abika eza nganda bake na bango koni tomesana mpe kobima tobima. Abi te, nde namonelaki bango ezaki bakoma obima mwasi na mobali. Nani ayebisa bi mama mpo nini bino bandeko bolingaka te bandeko bovanda esika moko ensemble, boyaka mpona kopanza babima nini na sens nini? Yebi te ke wana aza ndeko na nga, yebi te tokoma bango famille. Yabi oui, nayebi yango, eloko na kamwe yango ntina na ye awa. Arencontre lisolo nyonso to oyo nauti oloba nyonso to aexpliquer nyonso to. Sœur wana andimaki te. Mbala moko tantine wana alakisaka ba video te, asala nini, alakisi na telefone. Abi te ezalaki jour boye, ezalaki jour boye, ezalaki jour boye. Bango mobali ne bango nana bi, ah, nasoki ba jour wana abengaki mobali nanga abengaki normal. Alingaki abima mais akobima lisusu te. Nzoka abimaki lisusu. Nabi ye tala ba video yango. Mwasi wana pe abi Mabiya namoni ba video. Ndenge azwaki video mosika amonaki yango ma amoni video mosika amoni video na ba photo. Na nde azopesa ba bizi bona mwasi wana andimaki te ke copine na ye akoki kosala ye boye oyo baliaka na esika moko, balatana na esika moko, ba partageaka na ye presque makambo nyonso, andimaki te ke akoki kosala ye boye. Dans le sens que bandeko na ngai, ndeko na biso Nana apesi biso lisolo oyo, abi la star, naza awa nazoyeba te eloko nini nakoki kosala na eloko nakoki kosala te, pamba te na minute mobali ne aza na Kinshasa. Alobi asala nini na situation oyo? Ayebi te. Ndenge asololi na ngai ayebi te abenga mobali na parti ya Kinshasa ayebisa ye bien ndenge abi te mama okobenga parti ya Kinshasa te lokola bike semaine oyo eza semaine ya suka azoya zela soki aye semaine ya suka wana ovandisi ye otalisi ye soki awangani ba video ezali ba evidence yango ezali olakisi ye tala yango eza ku jour ya heure te date te yo olakisi ye kaka ke ta photo yango oyo olakisi ye kaka photo na yo yango oyo na fifi Ezaka wango nalakisi ye yango oyo photo na ngai yango oyo photo ne yango olakisi ye akoyoka na sikoyo ndenge nini? Yabi bandeko na ngai bo partager video oyo bo like bo partager video bandeko na ngai botia commentaire ekosala ndeko na biso Nana bien na lisolo oyo. Yabi Djino l'homme à la taille de Jesus nayebi te soki okoloba nini na kati ya lisolo oyo oyo ba ndeko mibali bazo sala pe ba ndeko basi bazali kosala biso. Ba ndeko na ngai mobali wana eh, mwasi wana alobi ntango amoni ba photo esali ye nzoto malili na ba chair de poule andimaki te na nde ntango bayosa mwasi wana ke surveille mobali wana ke azokaba ne mobali ne kokaba ye ayebaki te ke azokaba mobali ne kokaba ye babi bandeko na ngai totalaka bafamille nini tokoki kofrekataka oui ndeko nana ayebaki te ayebaki te ke camarade ne akozala bongo Pamba te soki ovandi na mutu, ovandi na mutu très bien, ba ndeko na nga, makambo mabe ekozala yo te na sa motema, oyebi ke ke toza na bango ba famille, eloko moko mabe ezalaka te, okopesa confiance. Pamba te soki Nana a voyage ake kin na mobali na ye, atikelaka bana ne epa Fifi. Bana ne batikelaka epa Fifi. Omona ke idee ezalaka te. Ba ndeko na ngai, Fifi alobi Mabiya moni soki boza ki camaraderie na mutu soki pe boza batu moko bozo sala deja ba buzoba oyo muninga ayi buzoba muninga ayi buzoba muninga eza facile mingi po muninga asala yo mabe mais soki boza na camaraderie ba ndeko na ngai azoyeba position na yo te Moyen pe asala mabe eza te pamba te azo yeba position na yo te nasi na loba eloko ba ndeko bozo landa histoire oyo. To lingaka te ke makambo nionso tout oyo tosalaka copine no ayebaka. Pamba te motema ya mutu mutu ayebi yango kaka Nzambe. To lingaka te makambo oyo ezo leka na ba ndaku na biso ba foyer na biso ba ndeko na nga toyebisaka oyebisi moninga na yo ya mobali nga kuna vivaka na mwasi na nga be na vivaka na mobali na nga. Eza bien mais eza pe mabe. Dans sens nini ke tala tango Nana azo betela Fifi lisolo na ye ya ndaku na ye ba vivaka bona mobali ba vivaka bona mobali na ye Fifi dejà akomi dejà na posa ke abima dejà mobali ya Fifi na mobali ya Nana hein. Pamba te mobali na ye ba qualite oyo mobali ya Nana azali na mobali na ye azalaki nango te. Mais tango make bamonaka nde bavanda bamona ba vivre amona yango mais Akozwa courage tango muasi wana soki abeti lisusu lisolo ya mobali ne bien nga kuna mobali na to vivaka boye tovandaka boye tosalaka tosalaka boye nionso to ba ndeko na ngai ndeko Nana pe a exposaki mobali na ye tolingaka te to exposaka mobali na biso mibali na biso pamba te ndeko na ngai copine ofandi bozoseka ne mwana mama na ngai mwana papa na ngai mwana papa kutu aosalo mabe bongo camarade eluka asala biso mabe. Na sens nini ba ndeko na nga soki toza na ba camarade. Quelque soit papa ozotala, quelque soit mama ozotala ngai lelo na kati ya mabi ya Star TV na ngai aloba eloko place ya lelo. Tolingaka mingi baposition na biso mpe moninga mpe ayebaka te. Osutuki kaka boye, omoni moninga na asali eloko. Eh, osali eloko, eh, mpo nayebisa ye ngai te. Ah, ma copine mama nabosanaki te, nayebaki kaka oyeba. Ombrie bongo. Tozalaka biso oblige te koyebisaka moninga ovandi eke mobali na nga kutu asalaka bo, mobali na nga kutu aza bo, aza bo, aza bo. Pamba te oyo bazo raisonner mpo na biso ndeko na nga, ngai nayo toyebi te, Nzambe alolaka moto ayebi. Yo mpe papa ndenge moko. Soki ovandi na ba camarade na yo, mwasi na nga kutu aza boye, aza boye, aza boye, aza boye. Oui, yo obeta lisolo mpo okumisa mwasi na yo. Mais place moninga na mobali aza mona ke ba qualite oyo mwasi no aza nango, mwasi na aza te. Suka nango akolingela yo boule. Nasi naloba eloko place wana. Bandeko na nga please tozalaka bato moko ya koboma mpe makambo na biso. Oui, mabe ekoyela biso na mokili, ebanda oyela biso. Mabe ekozala nango kaka ti mokolo Nzambe akobenga biso nde mabe esili. Mais te toza na se ya mokili oyo, soki mabe ya I eyeli biso te, ya A ekoya. Soki ya A eye te, ya Z ekoya. Nasi naloba eloko place wana. Bandeko na nga tozala souple na maloba na biso. En plus, kikamandero ezalaka bandeko na nga ya kokangamaka kangamaka ya kokangamaka. Ke mobali ya moninga aza te. Yo mobali ya moninga akenda na ndako no na absence ya moninga. Ndeko na nga mwasi to souhaitaka yango te. To souhaitaka yango te. Oui, ekoki kosalama. Bandeko baza babangaka Nzambe, ekoki kosalama ke nake na ndako ya ndeko oyo, ndeko oyo aza te, nake ofanda na ndako nene na absence ya ndeko mwasi to ndeko mobali, eloko mabe esalamaka te. Oui, ezalaka nango. Ezali, ezali. Wana tokoki yango te, ezali. Mais soki tomoni ke ekomi neti règlement, soki mobali ya moninga aza te, yo okenda na ndako ya mwasi ya moninga, okendaka kuna, okomanaka ba biloko, alambelaka yo. Pourtant oza na mwasi na yo na ndako akoki olambela yo biloko. Mais oyaka kaka ombuye mwasi ya moninga alambelaka yo boye, asalelaka yo, asalelaka yo boye. En plus, Nana alobi ke soki mobali na ye alekani kaka epai ya Fifi, soki aye na ndako na ye, atie biloko na table alia, mobali alobaka ke nalie dejà natondi. Olie otondi, olie wapi? Oyo nawuti epai ya Fifi. Nana alobi la star, idee eza te. Mobali akosala make semaine mosusu omona ke alieli na ndako te. Nini? Te nawuti mosala nalekanaki, nakuta na mobali ya Fifi, Fifi abanda kolamba nalie. Mwasi wana Nana azomona yango normal etaki basali na ba camarade bakoma ba family friend. Amona yango lokola normal, mais pourtant eza normal te. Ke mobali no aliaka mingi epa moninga na yo, epa camarade na yo, mais epa na yo aliaka ma mingi te, okaka nalekani epa kingani nawuti olia. Nalekaki epa kingani nawuti olia, moninga na ngai abengaki nga mwasi na asalaki mwa liboke boye na boye. Nyonso bandeko na ngai topesaka mibali na biso bazala mpe ba limite. Mobali akoki okende te mpa copine na yo akendaka chaque fois koliaka. Bandeko na ngai to autoriza yango te. Tolinga yango te. Bandeko na ngai to autoriza te ke chaque fois kaka moninga na ayaka kaka olala epa na yo, alalaka epa na yo, atuna yango ba question. E ndenge nini bino bovivaka ndenge nini? Aza na droit koyeba te, aza oblige te. Sikoyo soki parce que ndeko mwasi wana azalaki pe ke kobomba mosusu secret na ye, azoyebisa parce que Fifi te. Ntango mosusu pe Fifi pe makanisi na ye pe anga aza pe na idee pe te mosusu parce que ya ko coucher na mobali na ye. Nionso tout influence oyo amonaki ke mobali ya moninga na ye nani aza na ba qualite ebele koleka mobali na ye, tika nabima na ye, navanda na ye. Bandeko na ngai, eloko nazoyebisa bino boye, libala wana bandeko na nga na Kin eza mama libala. Ba photo ma eza ba photo. Ye bandeko na ngai tosala keba, tosala ba keba na ba famille tozo fréquenter, tosala keba na ba famille tozosala mi ba confiance na bango, tosala keba bandeko na ngai ya kolobaka makambo nyonso tu ya yo na ndaku epai ya copine na yo. Oui, yo mosusu yo koloba po esa copine oke mobali na ngai asalela ngai bo neti biso basi tomesa biso kaka kofola, kaka koloba, kaka koloba loba. Ozoloba parce que mosusu copine na yo amona mosusu mosusu oza danger na ndako ya libala na yo. Tango mosusu ozoloba ke omona ke copine na yo amona ke oza vraiment oza ma bien, oza heureuse na ndako na yo. Mimi tosala yango mpe mpona kotimide baninga, mpona otimidaka baninga. Tosala yango mingi, ngai na yo tosala yango. Ntango mosusu parce que eloko oyo oza na ndako te, mais ozofiance copine na yo mpo copine oyo mosusu ayoka motema mpasi na oyo ye azwaka te, mais mobali no asalelaka yo. Ke mobali na nga asalela nga boye, mobali na nga asalaka kutu boye na boye. Kota copine azoyebi soki mobali yango kutu asalelaka boye te. E yango otikaka ye bongo mpo ya nini? Omifale bando kosalela bongo oyo anga asalela nga ndenge nini? Nyonso, bandeko na ngai, ozofungola baporte na ndako ya libala na yo, ozofungola baporte na foyer na yo, ozofungola porte na couple na yo, ozofungola porte na ndako na yo sans le savoir. Nde balobaka ke femme sage bâtit sa maison. Bandeko na ngai, kobâtir ndako eza na bandenge ebele. Ntongo Nzambe alobaki ke mwasi malamu abongisaka ndako na ye, alobaki te ke mwasi malamu soki likambo boye. Ee, eza na makambo ebele, eza package, eza liboke. Femme sage bâtit sa maison eza package, eza na paquet, na paquet na bandeko na ngai. Ezokola bapesi oyo bapaquet ya bacrisps ya bana. Omoni paquet ya bacrisps ya bana, tosomba paquet ya bacrisps ya bana. Na kati ya bacrisps, na kati ya paquet na bacrisps, bandeko na nga, eza na bacrisps bacouleur ebele. Omona sachet moko ebima couleur ya jaune, sachet moko ebima na couleur ya rouge, sachet moko ebima na couleur ya bleu. Nyonso tu na kati, bandeko na nga, eza na goût différent, mais eza kaka crisps. Mais temeke eza na kati ya sachet wana, crisps nango eza na goût nango. Ete soki bokocomprendre ngai, naoloba eloko place ya bamama bozocomprendre ngai. Omona mwana mosusu oyo bakende alinga na nga paquet ya crisps oyo ya bleu te, nalinga na nga mosusu ya couleur ya orange. Ntango so mwana mosusu alingaka eno, ngai nalinga na ngai ya vert te, nalingaka oyo ya jaune. Tomona yango, bana bawelaka welaka. Omona osomba paquet na crisps boye, sachet mobimba, mwana oponaka ya couleur ya bleu, ya jaune atikeli banani. Eza lokola biso mpe bamama, faut tozala sage, tozala sage na baninga, toyeba eloko tokoki kosala, tokoki kosala ta ndeko na biso Nana ndenge esukeli ye. Soki parce ke nazwi suite nango, bandeko na ngai, nakoya koloba ke suite ya ndeko na biso soki ekosuka ndenge nini, nakoya toujours na kati ya Mabi ya Star TV ya kolobela yango. Oyo eza lokola volume 1 ya ndeko na biso wana ya mobala Nana na Fifi. Eza volume 1 parce que bisengaki aozala suite lokola mobali azozonga semaine oyo, bazozonga semaine oyo. Comme ça koswana mobali na ye, atala nani mobali na koloba nini. Nsima nango akozongela Fifi, aswa na Fifi. So mpe Fifi akoloba nini? So mpe eke bawangani, akosala ndenge nini? Bandeko na ngai, alobi akobengisa bango na ndako na ye, bayambani nde ezalaka, bavanda na ensemble. Nsima nango abandi obimisa bafoto moko moko. Sikoyo atela réaction na bango ekozala ndenge nini, ya Fifi bien na mobali ya Nana ezala ndenge nini. Mais nayebisi ndeko na biso Nana, please, toza na biso toyeba suite, fin ya situation oyo, soki ekosalama ndenge nini, soki ekosukela bango ndenge nini. Mais Nana ya Bila Star, nazaka na maîtrise na station oyo, nazama na maîtrise loka bato ozonga semaine oyo, comme ça nayeba ndenge nini na kogérer problème oyo. Bandeko mpe oyo boyoki mpe volume 1 oyo ya ndeko na biso oyo, bokoma ndeko na biso asala stratégie nini. Be bobenga ngai na numero ya telefone na tio na bandeko na ngai, boexpliquer nga ke ayebisa ye boye. Amosu kokoma na YouTube te, mosusu mo ekozala molai. Okomeli nga te na WhatsApp: "Star, ndeko na biso Nana akende na stratégie yango boye boye boye." Comme ça ngai nakobenga ndeko na biso Nana, nakoyebisa ke tala, bandeko ya kati ya Mabi ya Star TV balobi mwa eloko, babimema bango na stratégie boye boye boye. Suite na yo, bandeko na nga, toya koyeba yango toujours na kati ya Mabi ya Star TV. Ye bandeko na nga, bos'abonner massivement, massivement na chaîne ya Mabi ya Star TV, bokozala déçu te. Oyo ayebi aza na lisolo, bandeko na nga, kohésiter te, contacte toujours na numéro ya telefone oyo ya kopesa nga lisolo, ya koencourager ngai, ya koporter un plus na kati ya Mabi ya Star TV, ya kosoutenir la star. Obi la star alingaka ne naza nanga sapeme, nalinga mo eloko mwa ya bien, Misapa mpe esepela kwa la star nasepela nango, baguna eza boye, eza boye. Naza toujours mpo na bino, naza na besoin mpe bacadeau na bino. Yaya, navandi nazoloba maloba, nazoloba ndeko na ngai, biso tozozwa mayele. Ata cadeau otindelanga te, numéro ya telefone eza wana, benga nga, encourage ngai, benga, olobake la star na ye nakóma membre ya Mabi ya Star TV, nasupportaka yo, donc nasoutenaka yo na kati ya chaîne na yo. Na oyo nyonso tokozala nango, toli oyo, baidées, bastratégie nyonso tuna, kozala wana mpona koyamba yango. Mais kobenga mpona bozoba te, tosalela age, tokola, biso toza bamikolo. Nasi naloba eloko balobi. Bapesaka mutu lipa te soki aza na nzala, akozala na choix te akolia yango. Linga opesa mutu lipa tangu aza na nzala te, ye moko ako decider nalia bien nalia yango te. Nasi nazoloba eloko place wana. Merci beaucoup na bandeko bolandi nga, bozui temps na bino ya koyoka nga. Merci beaucoup na mwasi moko na papa moko oyo ayebi ke ndenge nini ya kovanda na camarade. Merci beaucoup na ba papa, quel que soit ba erreur na bino, boza toujours ba papa na biso, tolingi bino mingi. Merci beaucoup na bandeko oyo balandi, bazui temps ya koyoka ngai. Nzambe alolasa bino bolamu. Partager video ndeko na ngai na WhatsApp, okoperdre eloko te. Biso nde tozosala mosala moko nde nalobaka ngai bapesi oyo oza monoko na ngai, me maloba oyo eza motu napesi yango nalobi. Donc partage image ekota partout na bagroupe na bafacebook. Nzambe alola kozanga te kosala bino bolamu, pamba te aza mpenza support bino na kati ya Mabi ya Star TV. Likoli moko epelisaka moto te, me so totie mibale misato moto wana ekokufa te. Nzambe alola asala bino bolamu, Nzambe alola akuta bino na posa motema na bino. Merci beaucoup bandeko bosoutenir ngai na eloko oyo nyonso bopesaki ngai. Moyen naloba yango aya eza te, mais merci beaucoup na bino nyonso tout. Merci beaucoup na bana Tshangu, merci beaucoup na bana Lemba, bana Bandal, bana Autriche, bana France, bana London, bana Allemagne, bana Canada, bana États-Unis. Bozo kobenga ngai, bozo komela ngai. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci na ba encouragement ya bino. En plus bandeko nalobaka ke eloko soso ozosala, soso na motu moko azosoutenir yo, ndeko na ngai, bake okokende liboso. Naza na bato bazotelemisa ngai, bazosoutenir ngai, nazosentir ma ke tozokende ma liboso. Biso tozosala mosala moko, veut dire ke tozokende vraiment na destination, vraiment ke chaîne oyo ya monene. Linga mpe obeta tolokela star. Ngai mpe na travaille mingi na chaîne oyo, na bakopartage. Ngai mpe nakotiaki 10 personnes, ngai mpe nakotiaki 20 personnes basabone. Bandeko bosabone, boboko na bagroupe ya bafacebook, na bagroupe ya WhatsApp na bino. Eza kaka ke tosaka chaîne na biso ekola eya monene. Nasi na beloko wana. Merci beaucoup famille, Nzambe alola asala bino bolamba. Gros bisous place bozali. Merci beaucoup, papai.